To ndeko no problème boye, yo olekaka na YouTube mpo ofinga ye. Et puis bato asali nini ba mpo bato mosusu mpe bazangaka te, mona mpe bato mpe baza na bango mpe wana baeme na bango na moto azo aime ozo aime nini, comprendre masolo e soki omoni likambo ekomi, donc seki Nzambe apermettre ke likambo wana ekoma. Masolo e kozalaka te na bitisi. Soki likambo oyo edérange, ofandi calme. Ntango likambo wana edérange, esali nini? Eke efandi na nzoto. Ntango ekomi 2 3, omona bejour mosusu boye eboti, ekomi AVC, ekomi yo baartiste. Masolo e Mais sikoyo moto aza na conscience, moto mwa apasa mwana bande de l'école, moto aleka na mwana église, moto aza mwa éducation ya ndako, avant aloba likambo, il faut atourner langue na ye. Masolo e ebi liwa grand prêtre Nkolo eloko asala bien mpo tomona yango te. Surtout ezalaka tomona yango, mais omona mosusu na nzela ya bandi mbango. Sikoyo nde tomona yango te, c'est juste kaka il faut kaka kobongama. Masolo e Mon vieux Dadi Kikamba, donc première fois na tourné na ye, bayebisi nde otourné na rôle tutuki ntomina Dadi Roche, Ligue des champions, atourné na nani. Mbote, bonjour na bato nyonso to ezodépendre na ngonga oyo bozwi libaku ya kolanda biso. Merci na bino baabonnés nyonso to ya Karine Yamado TV. Nakobanda émission na nga te sans pour autant koremercier Nzambe et puis kopesa bino merci, bino bato bodispose temps na bino mpona kolanda biso. Merci mingi na Nzambe et puis merci beaucoup à toi Montréal. Montréal, je te dis merci parce que ceux qui bozu biso bozo recevoir biso actuellement, c'est grâce à toi, c'est grâce à toi. Gloire, gloire Ngoma, je te dis merci beaucoup. La présentation, c'est votre humble serviteur RK Maestro Câble Mère, homme noir. Je crois que bon, s'habituer na ngai, bon, mesana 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 na ngai quoi. Aujourd'hui, tolingaki to rendre hommage na icône moko ya théâtre na biso ya Congo, parce que ça fait mal au cœur. Et mon boss, Yaza maman Karine Yamado, alobaki non, faut na rendre ye hommage, nasala émission moko, tosolola, tosolola mpo na ye, tosolola, toyeba carrière na ye, puis tosokosolola pour par rapport ya baactualité oyo eza kose passer actuellement. Lelo eza Diane, lobi ozala nani na liste? Parce que ça fait mal, baartiste bazokufa, baartiste bazokufa lokola banyama. Vraiment, ça dérange et on avait préféré d'en parler avec un artiste. On avait préféré d'en parler avec l'artiste Rolls. Je profite directement pour dire bonjour à mon invité. Bonjour papa. Bonjour, donc, câble noir, câble noir. Câble mer. Câble mer, moi aussi je te salue. Donc, ouais. Napesi bato nyonso bakolanda biso mbote. Moi c'est Rolls, comme on dit toujours, trop d'avance. Donc napesi mbote na mama na biso, mama Jolie, donc na papa Béni, donc bango bazalaka na mpona baprière. Mpona mabondeli ya papa Pasta Béni, Pasta Béni ya mama Jolie, mbote na bino. Te, Pasta mama Jolie, donc mama na biso Pasta Béni mpe Pasta Béni, donc soki ntango odi mama Jolie ya Pasta Béni neti. Non, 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 c'est-à-dire bango nde bazalaka biso wana mpona mabondeli. Voilà. Sans baprière, donc biso, donc eloko te, donc. Ok. Et c'est ça vraiment. Artiste Rolls. Ouais. Namona mokuse parce que nayebi ki eza sujet na biso vraiment ya lelo te, mais dimona mwa mokuse ekosela bato baolanda biso to bato mpe bazwa occasion première fois ya London émission. Je sais que tu es un peu rare na baémission internet. Moi vraiment, baémission nakoka. Yango nga monaka nanga tournage na tourné. Yango beaucoup plus na ngai, kasi biso na bato toolanda tozwa mwa occasion yo oyeba mwa Non, zalo libre, zalo libre, to poser na baquestion na opose, je suis là. Ok. Oyo mpe na olinga répondre te, na oboya nanga na. Non, oza invité na biso, donc faut totia à l'aise. Donc je crois vraiment que eza na question moko te okoboya korépondre. Na mwa mokuso, banda théâtre? Pour Dieu, ouais, ngai théâtre, église nanga nasambelaka, La Grâce Divine. C'est kala bazwaki mwa initiative moko ya kosala ke chaque fin ya mois il faut to tosalaka mwa babiloko moyebi kaka jeunesse. Donc quand président na biso ya jeunesse ayebi te, na suka faut tolukaka tosalaka ata mwa babiloko moko boye, esalaka neti mwa bathéâtre et puis bachoral ekolanda, mais théâtre il faut ebandaka mwa avant. Et puis tobandaki wana eyekoma na temps moko boye, jeudi, ah, théâtre mama namoka maposa nango. Série vie na biso, napesi ye mbote, ya sai président, napesi ye mbote. Série Jésus de Mbandaka esalama wana, nabi te, natika nano théâtre oyo ya baeglise oyo, nakia sono na théâtre moko ya théâtre e nakokende kuna. Napesi mpe chef selon mbote, napesi kaka babiloko oyo basengaka biso wana, napesi ya kosala. Natikalaki nini mpo na kala, ezalaki masongo kota groupe, il faut opesa babiloko mo bazosenga biso wana, bakiti, babiloko ebele ebele. E napesaki ndambo, natikalaki na ndambo. Nabi nakobala nano boye te, naya nano natala nano ndenge répétition yango elekanaka. Vini na ye wana, nga soki susi nana motema ezalaki nini, namonaka président sali. Mais soki naoya bo, nakutana bachef selon, nakutana banani boye. Donc esalaki moto ngo azalaki na mposa namona, nazomona ye te. Oyo neti bakosanga, mais bato batourna na TV, nazomona bango bazali wana. Eye kosala mpe boye, efaki nabanda répétition. Navandi, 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 ngabi te te te, makambo na omona neti ya bien te. Nasundoli biloko nyonso napesaki wana, nazongi nanga palin, navandi. Pourquoi omona présence ayi? Pourquoi namonaki ete nazongi nanga palin, navandi. Frère nanga moko, napesi ye mbote, frère Joel oyo ayembi nzembo "Yawe na opanza osango". Tunanga nini, tunanga "Yawe na opanza osango". Ayebanaki na pede nada oyo président Mastor, napesi ye mpe mbote, mon président. Ayebisi nga: "Ah, Mastor alonge pa président Caleb, asali groupe na ye, esala bien ke yo mpe obandaka makambo yango, mais otikaki no, mais yaka kuna, okende kuna mpo obanda mosala." Nga nayebisi: "Ah, nakokende lobi." Ayebisi nga: "Jamais, répétition eza lelo, tobandi répétition lelo, donc il faut tokende." Dieu m'entend parler, nasokola te, nalavaka face et puis na brossa, nalata basket, nini nini, toye répétition na banda e tokutani mpe na président Master, tosone yanga neti tozali deya komonana, mais ki ya kovanda nde tosola, non, non, non. Et puis ayesanga: "Yaya, nasali groupe nde eza boye, il faut totiaka mayele kaka sikoyo boye." Nayebi première fois na ngai répétition, bayebisanga nasala père. Taka bayebisa sikoyo osala père, non, banango nango ndenge nini. E Nzambe asalaki grâce, chef na biso moko azalaki wana, donc apesa biso mosala. Et puis ti lelo Nzambe asali oyo akosala. Mais kuna okimaki te parce que objectif ezalaki mosala? Parce que pasa okendaki, okimaki parce que ozalaki nde na posa omona ye? Oyebi nde eza boye, lelo soki oza na groupe no moko bosali, soki otie recrutement esalama, il y a des gens mosusu bayaka, souci na bango amonaka président, mpo neti azala neti mwa sira, amonaka groupe yango mande yango. Et puis nga nayaki wana, donc autant de jours oyo assistant na répétition, natikala komona vie te. Ekosalaki nazonga na ngai ndako mabe, navandi na ngai. Et puis Nzambe akosala grâce na ye, kuta na président na ngai pede nada. Donc lelo makambo ça va. Ok, lelo makambo ça va. Président Master, topesi yo mpe mbote place ozali. Est ce que oyebaki Diane de son vivant? Sœur na biso wana mpe ya son âme, tant que président Master asali groupe, tozala répété na Bandale ya place ezalaka na kala, est ce que est les champions, je crois, les champions. Et comment c'est moi, madame Agnès, tozala répété wana. Edi sœur mabe ezalaki malamu so journée ne azwa pasa wana biso wana na répétition nde place nakozwa occasion vraiment ya komona ye et puis ya kopesana mwa bonjour. Donc place natikala komona ezalaki maso, tobanda répétition 10 heures, ya koya na ba 11 heures, ti heure tosilisaka. Témoignage no okozala nango mpona ye? Pour dire vrai, on n'a pas vraiment eu le temps vraiment ya kosolane trop, mais ya bonjour ya ndenge nini sa te, on a fait. Et arriva mpe déjà bozwa scène moko? Non, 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 tozwa scène moko te, non te, tozwani scène moko te. Et puis Nzambe asali nde akosala, donc aza susu te. Ok, paix à son âme, c'est ça. Ok, merci beaucoup l'artiste Rolls. En passant, je salue mon vieux Blazer aussi, Lolendo. Merci beaucoup mon vieux. Et ça l'a bien. L'artiste Rolls. Tant on vendra, tant on a bakufara liwa elobelaka nini? Esalaka kobanga, surtout entourage. Yo moko, tu te dis quoi ntango omonaka bazokufa boye? Kobanga wana na sa motema, après accompagné na manini? Oyebi, liwa grand pote, nkolo eloko asala bien mpo tomona yango te. Surtout ezalaka tomona yango, mais omona moto mosusu na nzela abandi mbango. Sikoyo nde tomona yango te, c'est juste kaka il faut kaka kobongama. Tolingaka le mosusu mwa bolamu elekaka mwa mabe, c'est très important mpo lelo okobanga bon soki Tourne eza lobi, obanga ndenge. Donc c'est juste tosalaka mayele, to se préparer. Comme on dit, on sait jamais lobi soki ezala nani, lobi soki ezala nani, lobi soki ezala nani, toyebi te. Donc tomilengela kaka. Artiste Rolls, célibataire, marié, père de combien d'enfants? Sikoyo domaine oyo, j'aime pas trop vraiment pour dire que marié o nini nini. Nga naza papa. Naza naza papa. Wapi marié toi? Naza papa. Marié te, c'est faut célibataire. Ouais, c'est ça. Omoni naza boye. Ouais, c'est tout à fait normal parce que je papa Beni apekisi nga makambo na ma Jolie. Non, c'est dire yango apekisi nga Rolls makambo nayebi kolinga yango te, mais on n'a pas le choix, il faut kaka na signer moto fois 3 makambo olukeli nga yango. Non, Rolls aza occupé mpe, Rolls aza occupé, Rolls aza occupé kala mingi te. Omona mpe boyo pupupu eloko moko ekoti awa. Donc Rolls aza occupé, c'est ça. Soki nde eza boye, mwana leki nanga aza mwana nanga, mwana yaya nanga aza mwana nanga. Moi, je peux pas dire que na papa ya mwana moko to non, naza papa, c'est ça. Biologiquement? Ouais. Biologiquement? Oui, papa. Merci beaucoup, notre artiste Rolls. Ah, Tozo continuer, tozo continuer. À part ça, je te salue, Sylvie Ciel, moi ça Pembeti. Donc, namoni ere moko nasepela na Karine Yamado. Donc biso bamama na biso bapapa, donc napesi mbote Karine Yamado, la patronne wana. Ah, la patronne, patronne du cœur, je te dis bonjour encore une fois. Na Karisi biso, napesi mbote. Artiste. Tout le monde qui connaît déjà qui Guy Mario. Personne. Lelo eza l'actrice Diana. Lobi ozala nani? Et pourquoi vague oyo? Pourquoi mopepe oyo ya liwa? Pourquoi esprit oyo ya liwa est préféré et siéger dans le monde ya baartiste comédien? Pourquoi ils ont dévoré kaka baartiste comédien? Est-ce qu'il y a un problème entre vous? Nakoloba eza bongo te, nakoloba eza non. Pourquoi? Omoni, biso tosalaka mosala moko boye, pour dire vrai, mosala moko ya télé. Donc moto oyo alekaka deya na télé, soki na ngambo na bango likambo moko boye ekomi, il faut kaka mokili eyeba mbala moko. Mais neti papa moko basalaka na yo wana, tozosola papa moko basalaka na ta, soki akufi, moto akoyeba eza wana mosusu famille na ye na bana. Soki biso nde tosalaka mosala na télé, comprendre, tosalaka mosala na télé, donc soki artiste Nayebi mpasi yango koma. Non, non. Donc ça dit parce que bino ekokufa trop parce que boza remarqué mpo boleka na TV, mais place mosusu bato bakufa na bango mpe trop, bato bayebaka te. Tosokola nano bato baleka na TV, na monde ya bajournaliste, na monde ya baartiste musicien. Ebisanga na 6 mois baliwani elandani. Tokenda na musique, bagrand nini basacheve boye lokola baartiste comédien. Papa, nga nandimaka eloko moko te ya hasard. Soki omoni likambo ekomi, donc seki Nzambe apermettre ke likambo wana ekoma. Omoni, soki mama Brigitte abota 4 bana, donc bana 3 balandani bakufi, toloba nini? Ke mama Brigitte, ndenge bana bazokufa bongo, mama Brigitte aza ndoki to papa mama Brigitte aza nganga, yango nde bana bakufa? Non, parce que likambo oyo ekoki mwa kodéranger mwa trop. Papa, omoni, toza na mokili oyo, soki Nzambe adécider te, ata nganga nini, ata alobi, likambo esama eza te. Soki Nzambe alobi, alobi. Mpo likambo oyo namoni ekomi mwa mabe, ekomi baartiste bakokufa trop. Pour dire quoi? Na Kini awa, baartiste kaka nde bango nde moto baosala mabe. Bozokufa trop, bozokufa trop. Nayebi ke bino bapozaka bino baquestion te. Baartiste sikoyo, biso kaka nde moto tosalaka mabe. Peut-être eza kanda ya Nzambe nde likolo na bino, nani akoyeba? Kanda Nzambe likolo na biso? Peut-être masumu eleki ebele, Nzambe asilika bi te, na frappe nano na angle oyo po epermettre bato baza nano envie bameka mpe kobongola motema. Okotanga na mwa lisumu moko oyo oyebike baartiste comédien basalaka bongo, et puis na répondre neti moko. Neti babake obima na basi ya bato fort, yo te osala, osala yango te. Basi ya bato, au moins déjà mwasi oyo, par exemple, aza femme mariée, akutani na mosusu na Rolls na nzela, Rolls abengi, et puis mwasi aza na éducation malamu, soki akutani na mobali na nzela, abengi, aoboya te, akoya: "Papa, s'il te plaît, omoni naza boye, naza occupé." Sikoyo mobali oyo mpe aza mobali, soki ayokiki mwasi ayebisi ye bongo, aloba ni: "Ah non, non, félicitation, oza ma mwasi malamu." Sikoyo mwasi oyo aotambola na nzela, azwi bagi ne, azwi, abombi, et puis akutani na moto aza mobali, alingi. Mwasi peut-être ya patron moko boye alingi yo, ayebi ke aza marié, oboya? Na bino wana, selon na bino baartiste, kopesa réponse sikoyo selon yo te, répondre nga selon baartiste en général. Noko mpenza boye, mwasi ya mwasi moko boye, jeep amoni mpenza ke mare wana aza marie, bazalaka te. Nayebi loba nde tozanga no na plateau, nakutani na sere moko maa boye, tosololi na ye boye, nalingi mpe ayebisi nga teke aza, ayebi so mpenza aza marie, mais andimi kaka opesa makambo. Oki sikoyo ye mwa andimi aza marie, mais andimi kaka apesanga makambo. Non, c'est juste ezalaka makambo moko boye. Okomi mpe lelo mpe eya mpe na ba homme marie mosusu mpe omona atambola na nzela boye, azwi bagi na ya bombi, soki akuti na fille moko mpe badrague, et puis avec le temps nde mwasi wana kodécouvrir ke mobali azalaki marié, et puis to omoni eza papa ekoma mwana elongi te, ekoma mwana elongi te. Donc soki mwasi moko boye ase présente wana boye na drague, so ayesinga likambo te, et puis tobandi makambo. Oui, artiste, est ce que déjà depuis Diana akufa ke déjà na matanga, place famille bazolela? Sere na biso azalaka kofutela, ekomaki na ntango mwa makambo ekomaki mwa baréalité ya vie, azongaki mwa na palais ya famille. Place matanga eza kuna, place batie déjà, ok. Réunion, première réunion ezalaka jeudi. Jeudi j'ai pas eu, pour dire la vérité, nazwaki temps ya kokende. Donc soki mpe même place bazolela, place famille evandi, nano okomi sur place te? Nakomaki déjà nini, lobi nde nabetaki tour, mais nakomaki te esika ya famille vraiment, nakomaki epa ya major wana. Parce que oyebi ke bato baobeta masolo nango trop. Masolo neti? Comment c'est possible, place matanga ezali, place famille ezali, place bato nyonso bazoya kolela, bino baartiste bovanda wana te, bopréféré okevanda place producteur na ye azali? Donc bofamille bokevanda place ya major que place matanga ezali, bino baartiste ezodérange mwa mingi. Non, c'est pas ça. Omoni premier jour oyo ntango tokokisanga ya matanga, ntango baartiste bakendaki mwa milieu wana, zone wana, pour dire vrai, na retour mpona kobimisa mwa baproblème. Yoyebi kaka bayaya mosusu oyo ya banini oyo nde eza boye, tozwi ma esika kolia batiombo. Soko baartiste mosusu bakoya, makambo wana esalaki mwa kobanga. Ekomi da mosusu mpo bokende esika famille ezali, fo bozala 2 3 4, yango nde major. Préféré pas major. Ma bon, soki par exemple que si major azalaki place wana te, kasi c'est que bongo bokende. Major, major moto apesi biso place wana, ke bato mosusu na mosusu bazobanga kokende. Non, kasi soki major azalaki na place wana te, opesa bino par exemple pas major azalaki na Lemba. Te, Nzambe akomisa place ezali, comprend? Nzambe akomisa mpo major apesi biso place, tofandaka. Donc les jours J oyo makambo ebima, donc tolekana mpe nano na ndako. Famille mpe eza na posa na bino, fo ekabolama wana bino papa. C'est obligé. Sikoyo ntango bamonake bango baza matanga awa, bino bovandi quelque part kuna, tu vois pas que osala bien te? Biso toza bandeko ne na ndenge ya mosala, ti tozovanda, tozovanda na ndenge ya mosala, tosolola ndenge nini tokokunda ndeko na biso. Eya te keko tonéglige famille, yango nde toye kovanda wana, c'est pas ça. Et arrivé un peu des choses, on a problème to rancune artiste moko depuis obanda carrière? Non, biso mwa makambo na biso ezala ndenge mwa so na début, soki tournage moko ya nzonzi bango, tu vois, par exemple ojoue na Karine Yamado, so sikoyo Karine Yamado mpe abi nanu ate aye nasele noki Karine Yamado ekomakoma nango, et puis mpe ya son homme, mon vieux Dadi Kikamba. Donc première fois na tourné na ye, bayebisi nde otourné na rôle Tutuki Ntomina, tapis rouge, Ligue des champions, a tourné na nani, c'était ça. Mais tosalaki mwa baventure, et puis na suka totournaki na biso, ekoma koma koma na mwa 2 3, et puis na s'habituaki. Analyse nini osala, Rolls, lelo soki moko na bino akufi, il faut kaka bino moko baartiste bobimisela yango baproblème? Et surtout soki kaka etombe que soki peut-être aki na rancune na yo, osalaka moto wana akufi, yo bafaire porter yo chapeau ya baproblème wana nyonso to sikoyo, ntango ezomona esalama epa baninga, personnellement omiloba nini? Pour dire au moins na famille, même na famille na yo biologique, tozalaka te kaka tous les jours tosekaka. Il y a aussi des jours que likambo vraiment ekomi, donc boswani, puis bokabwani nanu bongo, bokabwani nanu bongo, ozwi ata temps ke bofanda, bosenga na bapardon. Mais ezalaka na jour oyo esalamaki, bosengani nini, pardon. Donc na famille nyonso ezalaka kaka bongo. Esi matanga ya artiste moko akufi mpe boye, Bino pe ba artiste eleki na kimia. Pourquoi osalaka kaka ba problème entre vous les artistes? Omoni soki moto akufi azalaki star, souci na biso ezalaka ndenge nini bakunda ye na ndenge oyo ya kombo na ye. Yango wana faut boswanaka. Koswana te, tosololaka. Eza kosolola par exemple neti boye toye matanga boye, tozomona esika baartiste bazoya boye. Par exemple nayebi teke eza bongo, bakiti eza te, bakiti make oyo bato bafanda, bakiti eza te. Artiste esika bazolela ye, donc soki oye place wana omona place wana eza propre te, tokofanda bongo te. Nini tosepela, il faut toloba, toswanaka te, tolobaka. Yo moko okosepela ndeko na akufi. Nabeta masolo ya entre vous les artistes. Ouais. Dans l'internet. Pourquoi pas? Oui, bah réalité, ça Oui. se passe. Sikoyo toi-même tu te dis comment? Tu te dis quoi? Est-ce qu'il faut tozalaka na baproblème na bato? Tosalaka kaka mosala moto na ndenge na ye, mpo soki lobi oyo akufi te, nde balobaka na portugais bahypothéquer ngai yango na nzoto te. Yo na te koyebisa, na famille mpe bato baswanaka. Soki toswana Ezoderange nango yo te nde boswanaka swanaka wana? Et puis soki ndeko omoni théâtre Nde baboxa théâtre eza esika bakoma tolukaka wana, mbongo. yo Yoka no te. papa, théâtre eza esika tolukaka mbongo. Omoni esika Mais bosa esika mpe bato balukaka dédicateur ya mbongo. non? Oui. Bodike bato. Toyindike bato. Sikoyo ke non, na TV boswanaka, oyebi bofinganaka, c'est pas bien. Ntango tozalaka, par exemple tosali groupe moko boye ya WhatsApp, toyebi tosola makambo ya baartiste, omona mpe kaka motu moko mpe na kati yana, par exemple azwi voice moko, basali nini, atindi yango boye, azwi voice moko, asali boye, atindi boye. Baoyo basala oyo batikali wana bakosepela te. Comment masolo tosola na ndenge ya famille moko na biso, azwi voice, abimisi yo nde mpasi. Omonaka ebebendaka mwa koswana mpe, et puis koswana so baswani bongo ezalaki te pour de bon. Eza na jour oyo Nzambe akosalaki bakobongisa na bango. Ok, merci beaucoup l'artiste Rolls. En tout cas, ça fait vraiment mal. Naloba même ma part nanga, parce que à chaque fois soki artiste moko akufi, tomonaka ba problème elandaka, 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 elandaka. Non, artiste moko takufa et puis balela ye eleka normalement. Ezalaka suivi na ba Yo problème. Nomoi na te koyebisa, toyebi place ndeko na biso akufi, par exemple bakiti ya kofanda eza te. On a faute ya organisation. C'est ça, yango wana. Famille, parce que bino mpe boa famille artistique. Omoni osala yango, yango bopréféré bokenda kolekisa journée par major. Omoni vie na biso auta kokufa, omonaki groupe moko boye eye kotika biloko, mais biloko wana evandi te esika batikelaki yango. Omoni deya famille nani deya baye deya bazwi déjà, bazokende nango. Après soki tomoni bongo, toloba te mpo toza baartiste. Artiste aza motu, aza na makili, aza na mai. Donc soki likambo eswi ye, il faut aloba. Kozalaka te na betisi. Soki likambo oyo edérange, ofandi calme. Ntango likambo wana edérange, esali nini, eke efandi na nzoto. Ntango ekomi 2 3, omona bejour mosusu boye eboti, ekomi AVC, ekomi yo baartiste. Non, il faut kolobaka, c'est ça. Est ce que BP obi mpenza vraie raison esali ke emema Diango na liwa? Non. Oyebi yango te? Wana yebi yango te. Babi azalaki mpe kaka na baproblème ya bandeko na bino baartiste. Et puis nde eza boye. Babi azalaki kaka na baproblème ya bandeko na bino baartiste. Balobi. Yo confirme yango te, oyebi yango te? Balobi. Kasi yango wana baproblème wana. Jour azwaki pembeni, azwaki problème so mpe na ndeko wana ya mosu. Ngai nazalaki te, yo mpo ozalaki te, na bato bazoloba na bazalaki te na minute. Omosi kaka moto akufi, makambo ebimaka kaka, azalaki boye, azalaki boye. Mpo et puis mpe lelo mokili na biso ndenge ezokende, par exemple motu atekelaka olipa, mais yo owaka kosomba lipa, mais okoma na mposa oyeba vie na ye. Ezalaka na sens te. Yo yaka somba lipa et puis nsima nzela kende, opesinga mbongo mpe napesi mpe retour na okende. Mais lelo ekoma le contraire. Soki moto asalaka théâtre, donc il faut moto aluka ayeba na vie na ye, vie privée. Pourquoi? L'artiste Rolls, toleka moke nano phénomène YouTube lelo. En tout cas, ça fait mal parce que YouTube ekomi monde moko boye. Yo vraiment na ça fait mal, olingi yango mingi. YouTube ekomi monde moko boye, ekomi monde moko boye oyo toko ridiculiser tout le monde et puis tokobeta masolo nyonso tolingi. Et même ata ntango toya obeta masolo ya moto akufi na YouTube, tozwa baproblème ne ya kala, toza koexpose yango na liboso ya caméra. Quelque part toza kohonore mpe bato bakufi te. Ça vous fait comment? Par exemple yo ofandi boye na ndako to na telefone na yo, otala motu moko aleki na YouTube, azofinga yo, et puis kuna censure ezalaka te, bafingaka nyonso to sala ndeni arrivé là ou déjà? Eza kaka mpasi. Non, eza kaka mpasi mpona koloba. Omoni yabe tozwaka éducation na trois places: palin, église et puis école. Nde ezaka boye, tokutana kaka boye, yaka tokotourne mardi la mosusu, nayebi role te, donc tomonani kaka boye. Mais sikoyo moto aza na conscience. Moto mwa apasa mwana bande l'école, moto aleka na mwana église, moto aza mwa éducation ya ndako, avant aloba likambo il faut atourner langue na ye. Donc eza devoir, donc tout le monde akolekana par là. Lelo sikoyo soki yo ndeko no akufi to ndeko no problème boye, yo olekana na YouTube po ofinga ye. Et puis bato asali nini ba po bato mosusu mpe bazangaka te, mona mpe bato mpe bazanga bango mpe wana baeme na bango na moto azo aime ozo aime nini, comprendre. Et puis eloko tobosanaka, lobi tokóma bakoko, lobi tokóma bapapa, image wana etikali pour du bon, etikali pour du bon. Donc yebaka ke lobi mpe bakolakisa mpe yango. C'est ça un message pas artiste bafinga bato na TV. Te, bacontinue. Bible elobi, Bible elobi, yoka nde na biso, Bible elobi moto asala mabe acontinue na mabe, moto mpe asala bolamu asala bolamu, lifuta nango ezali. Ok, merci beaucoup, merci l'artiste Rose. Bacontinue. Bacontinue na bango. Bacontinue mpona bato bafingaka, bocontinue na bino kofinga. Bocontinue kofinga, donc eza befingaka na yo, fingaka no kaka, omona befuta o. En tout cas, tokoma osite na biso déjà, tokoma okende na biso presque na suka. Est ce que bosali déjà programme? Réunion eza lelo na ba 18 heures. Oza koassiste mpe na baréunion? Lelo donc obligé fo nazala wana na ba 18 heures. Réunion ezali pa major na bosobolo wana, donc moto ayebi te, donc donc ose sous réunion kaka kuna, place bokende kovanda? Place tozobongisa biso bandeko na ye ya mosala. Matanga kaka kuna? Non, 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 esika bandeko na ye ya mosala, esika bakokende kosolola eza. Te, bandeko mpe ya famille baya na mposa bamonaka bino. En tout cas ezosala bien te, ezosala bien te personnellement, ozomona. Tobandaki kuna. Ok, ezela. Tobandaki kuna, ouais. Okufeli. Hein? Okufeli, sikoyo ozomona moto okufeli, peut-être petite sœur na yo, bandeko na ye oyo batravailleur na ye bazoya kovanda na bar mona coin na bino, baboya kokoma epai na bino parce que kuna bakataka bato bakolo. Moto akufeli, soki azali kosala, bato ne mpe ya mosala ifo bavanda, basala réunion. Na ndenge na bango, na place na bango, so baye na bino, balandi bino na Tosola bongo mpona soki tosisi kosola, toyokani bien, après toye sikoyo na famille, papa ye, mama ye, biso tobongisi boye, bino bobongisi nini? Tosola mpona bongo, okompa tovandi teke tosola so mpe makambo nini, tosola mpona ndenge nini akundela ndeko na biso. Soki réunion ya biso bandeko na mosala esili, après toke kuna na famille, toyebi famille biso na mosusu, tozwi 2000 francs, bino bosala nini? Non, ngai babeta masolo ya réunion te. Le problème eza ke bato nde Kasi yango wana, tanga. Yango nde na Mais répondre ezala yo. Même bajour ya réunion te, ezala bajour même ya réunion te. Yo mposa eza naloba nini? Te. Etobwakisi kuna nde yabe tokoya te na famille. Kasi eza nde bongo, eza koposa koloba. Non, non. Te, yo comprendre teke eza bongo. Non, tokoya soki bandeko ya famille na ye basepeli te. Donc avant bakunda ndeko na biso, tokoya na toyebisa bango ke tobongisi boye, tosali boye, bino bosali nini mpona tokunda ye na ndenge ya bien, c'est ça. Salaka plaisir. Ah, sala plaisir moko boye mo nde bokoki vanda pa major, obeti tour na palais, bamoni yo, après okoki continuer ovanda pa major, eza problème. Dans la vie, yango nde mabe ya mokili eza wana, on vit pas pour les gens. Kolinga te osepelisaka bato, donc Non, ça déjà osepelisa yo moko na makambo moko boye. Non, non, olobi no vérité. Dans la vie, kolingaka te mpona osalaka makambo mpona bato. Yeah, ok, c'est bon, vraiment, l'artiste bobeta tour beaucoup ma petit na ndako parce que ezosala basalaka mwa bien te, surtout na bato ya quartier te, bamona bozovanda à côté mosusu, matanga eza place mosusu, ça dérange vraiment l'artiste. Nga mpe nayebisika na bato ya quartier, bato ya quartier wana aza ndeko na biso, tosala programme mpo ndeni tokokundela ye. So tofanda wana, tofanda nde bafrançais balobaka momentanément. Tofanda na momentanément et puis so tosisi kosola makambo, tokobongisa, puis tokokende biso na famille, donc c'est ça. Ok, merci, merci beaucoup. Merci beaucoup à toi, mon vieux Michel Schengen, garçon Saison Bleu. Merci à toi, Marius Nkosi, homme David, président Matembele depuis Et puis na Paris. biso likambo boye, c'est pas tout le monde nde bazwaka kofanda na mpo bato mosusu mpe balingi na bango mpe kofanda na te, bazokendaka ma na famille kuna. Non, bazo déclarer des artistes. Ouais, na baartiste Déclaré bazokendaka. Artiste. Ouais. Ok, d'accord, c'est bon. Ezalaki ba rumeur kaka ndenge ezalaka na confirme yango te, hein? Bo tenir ba artiste rigueur te, s'il vous plaît. Moi, un petit mot mpona bato oyo balandi yo et puis mpona matanga ndenge ezoleka. Mwa makambo aloba eza ebele, makambo aloba ma eza ebele, mais Loba. souci na biso eza nano tokunda na sœur na biso, bo tokosolola. Osola ndenge bato baofinga. Ouais, donc sœur na biso nano tokunde tokoloba mabe na nano bainternet. Te, tokunde nano, tokosolola. Mambo ya solo eza na ebele. Sœur na biso tokunde nano na kimia, tana mowei nano tokunde te, aza nano na ndako ya malili, makambo mosusu. Esala mwa bien te. Soki tokundi ye et puis tokosolola na biso makambo mosusu na nsima. Donc c'est ça. Ok, d'accord, merci beaucoup l'artiste. Mwa mbote pa to balandi oyo. Et mbote na mapesa nano ye tobengi la patronne. Karine Yamado la patronne. Plus que elle c'est la mort donc. Napesi mpe papa Beni merci mpona ba prière na mama na mama na biso mama Jolie. Mama Jolie ba merci na ba prière. Sans ba prière donc biso mwa passe. Et napesi moto fois 3 gloire ngoma donc ye soki asimbi donc non réel na kali di nani kalisi 10 maza komani moto moko ya ba problème na bato mais napesi quand même mbote. Il y a un soldat chargé d'un mindoki donc ozela ba tirer. Donc tokunda na sere na biso bo tokosolola bato bavivaka na kofinga bato tokosolola mpe na bango. Donc babi celui qui parle avec vous aza moto mais oyo mpe azosolola nano te donc il faut soki asimbi manduki il faut osimbele manduki mais bakunda na sere na biso tokosolola nsima. Donc napesi bato nyonso to mbote, napesi masa na ngai Jackson Maboko Bank depuis na États-Unis, napesi yo mbote, et puis napesi Dodi Mawete mbote, napesi yo mbote. Edi code mosusu wana nayebi ke naozela kala mingi te. Napesi na famille Ekum ba mbote ebele, donc famille Ekum ba mbote ebele, et puis napesi mbote na vie nanga Fiston Kibokoti balobi Paris na maboko. Ye soki bosoli ne lundi donc mercredi donc makambo. Merci beaucoup donc c'est ça. Merci beaucoup l'artiste Rolls, vraiment ezalaki réel plaisir na ngai oyamba yo. Nga mpe nasepeli na yo Naza moto ya sika awa. Dego obeteli yango sete donc tokokende na famille. Ezo déranger te. Ouais, ouais. Yo remarqué yango te. Na remarqué yango ndenge sikoyo olobi mpo nga na boleke tosala réunion mpo na biso et puis tokokende na famille. Mais nasepeli ebele et puis site na biso ya Karine Yamado donc makambo toujours likolo. Esala bien, merci beaucoup. Merci beaucoup, merci na bino nyonso bozwaki temps. Napesaka mpe papa Beni mbote mingi mpona ba prière. Olobi? Pesaka papa Beni mbote mingi mpona ba prière. Te, nga mpe naka papa Beni akoti mpe ba sujet na nga déjà. Ah, na ma jolie, hein. Eh, na ma jolie. Merci beaucoup à vous. Quant à moi, je remercie mon Dieu et puis je te remercie. Eh, na bangaki, hein. Eh, na bangaki. Na bangaki mama kasi. Obangaki. Na moi, so moi so na na sisi na moi na moi soulage, na bangaki makasi. Obangaki tellement j'ai émission YouTube ba Eh. obeta makambo ofinga bato. Na oyo eza na ye Mado TV mambo wana le caractère. Parce que ba responsable baza ba abonné awa. C'est-à-dire YouTube, bato baokende wana ndenge ya mabe quoi. Donc merci beaucoup à vous. Quant à moi, Obala je te pe déjà. salue. Pardon? Obala déjà. Te, on dirait ba question nga m'a posé. Pour les Arabes, c'est beaucoup de choses. Parce que Non, ça va non, bon. Na tu Parce que ça va bon. Ne va pas dire de obala non, mais non, non, t'es. T'es non, non, pas À répondre maintenant, quand même. Merci beaucoup. Merci beaucoup à vous. Quant à moi, je te salue la patronne. Vraiment, merci beaucoup, maman, pour la chance et l'opportunité. Karine Yamado. Abonnez-vous massivement. Awa, pour la ingrate, je te salue. Arnaud Massas, depuis Grèce, mon oncle. Je te salue, papa Béni et maman Jolie, pour la prière. Marius Okosi, mon vieux Blaise Rossi, Lulendo, Sylvie Sieno, moi s'appelle Betty. Priscilla Matondo, aigle jaune na Luanda, jeune fille à vierge, moko atika na Luanda. Ezaka Rayo Mbote. Na yo, je te dis merci, Montréal, gloire, Ngoma, la présentation, c'était votre humble serviteur, RK Maestro Câble-Main. Vous allez connecter, awa, vous allez brancher, awa, je crois que, bon, de la suite, il y a ma camion, son dingo, ça, qui se déroulait, mollo, mollo. On se retrouve à la prochaine numéro. Ciao.